Moutouka Kinoanina, Panayasela, Centre évangélique, la liberté s'arrache, peine du soir. Tous les amis de Contre Moutouka Kinoanina, Idéologie Nabino Yangoyo, Boyoka. Ah, les Contre Moutouka Kinoanina. Très bien, c'est ça l'idéologie. Contre Moutouka Kinoanina, La vie est une bagarre contre l'inconnu.

vil bien-emai fidele telespectateur les amis de conte mutu kaki nwanina tika nzambo ya la liberté sarache aleka nakopambola bino na e bisika biso oyo esili koyeba na kozwama bino esengo nsai na kati na motema e e so na ngai ezali koyeba bino ebele liboso na oyo ezali bililingi na bino Pour la Colanda Oyabino émission que vous avez tant aimé soutenu, nous citons la liberté sarrache animée par votre ami frère collègue serviteur en la personne de l'homme de compte Muntu Kikinwania, tika nzambe nalola aleka nako pambo Labino, Zambe na Solo, aleka Nakomona Bino. Merci. Nalinga kito bundela yambote toyoka Seigneur Ozan Zambe, tatanalo la Oyelingio et Kokisama. Na kombo na moukondi, yes, na bomoy, tobondi la que Seigneur Petolobi. Amen. Ok. Todo biblia Bibli à toza toujours, na kati, fameux texte Nabissot, il y Luc chapitre 15, euh... tozotanga, euh... oezali, euh... verset, tobandi na 11. Verset 16, nous lisons très rapidement au nom de Jésus. Il dit encore Un homme avait deux fils. Le plus jeune dit à son père Mon père, donne-moi la part de la fortune qui doit me revenir. Et le père leur partagea son bien. Peu de jours après, le plus jeune fils rassembla tout ce qu'il avait et partit pour un pays lointain. Où il dissipa sa fortune en vivant dans la débauche. Lorsqu'il eut tout dépensé, une grande famine survint dans ce pays et il commença à manquer de tout. Il se lia avec un des habitants du pays qui envoya dans ses champs faire paître le pourceau. Ok, on continue lecture, Nayo, euh, verset euh, même 21. OK. Zambe azwa oezali lokumu. Bien-aimé le Seigneur Nalingi olandanga avec beaucoup d'attention et beaucoup d'empressement. Tous ont parlé n'tin lissese oyo. cette parabole il y a notre Seigneur Jésus-Christ pona ko zala qui moyen alingaki faire passer un message na ba interlocuteur na na ba hoditeur na yé o bazalaki koyé ba na koyokaé à ce disciple principalement bien-aimé d'aller seigneur et eh, parabole yango est à tirer na kati na une histoire o koyaka ba na se dérouler dans une famille azo parler na tata mokwazalaki na besoin bien na bien-aimé d'aller seigneur yoka nga yit très bien tata yango azalaki na bana Abotaki, banami Bali. bibili et lobi boye bien de dans Seigneur. Et des ban a et le plus jeune plus donc, ont... enfants, a poussé na à tata, Senga, oyezalaki ceux qui tata koko kabou bango, Ezali héritage Nabango. bango. Moi na kike senga parce que a kola qui atteindre oyezali maturité. Tata Pé a hésité, tata a Kamati Oyezalaki fortune na ye à Kabouliangwande. A, a Pessina Oyezali Mwana na mwana parnaye. Ben aimé dans le Seigneur, le plus jeune, Azui Oyezalaki, Parnaye. Bébé Lobi a Biloko naye Nyon so, a Keko Sala, Oyezali vie. Je suis venu à la maison de avec beaucoup d'attention et beaucoup d'empressement. Bien aimé, c'est la fortune. Une part, il y a un héritage où il y de revenir. Donc, il y a yango sa prise de finition. Comparable à la maison qui ne se retrouve pas dans le salaire, mais néanmoins, il y a

Bien-aimé dans le Seigneur, moi n'a à moi à Monique, non, il faut à Ken sika, ya oyezali ba parent, pour à koye, ko sala oyezali vinaye. Nama bon mais na bien-aimé dans le Seigneur, na oyezali sa part. Awa tozo mona ke tata, azala ki motema malamou. A fongole na ye motema. contrairement na makambo oyo tokaka koyeba na komona tata azakende kosambana bana na ye mpo na likambo etali héritage tata azwaki part na ye akamati ateki oyo apesaki na bana ayei kolandela ateka lisusu sua disan aza kose retrouve te soki atourne bongo asombela su bana lupango mosusu eloko oyo ezalaka ba, te bana balobi meino ezalaka bongo te nde basaisire justice bazwis oyo ezali un avokat mpo ayeba na kosamba mpo na bango me tomoni na niveau ya sorcellerie ya papa ale avokat akweya en plein pléidoirie bien eme dans les seneur nalingi mutu moko ako akoyeba na kosimbanga ko ko yokanga bien tata azoyebisa bana na ye na bande nanu par kolia avoka na bino azosambela bino ebongo bino baotikali

Iya kozala eh, na tata iya motema malamu Bien qu'azane muto azangi ba faite même bien-aimé dans le Seigneur Tomonique euh tata a sali oyezali devoir na ye contrairement à plusieurs papa oyo ba faillir na mission na bango Moi na zui bien mais c'est une opportunité oyo moi na ko okuta na nango Ecclesia sa ba lobayini chose kokema mbangu na vie eza kaka mpo na bato basala atlétisme te lipa eza kaka mpo na bato oyo batangi baklase ya milai te kobunda eza kaka mpo na motu oyo asali art marcio te maye kocomprendre ke na nyonso eza likambo ya batemp pe ya bacirconstance na lingala cetadire likambo ya bangonga pe ya mabaku ya malamu oyo mutu akokkutana nango na vi nde vi yang wana vi evandi na occasio vi evandi na ba opportunité oyo mutu akoki koyoba na kokutana nango cetàdire mpo na mwana oyo ezalaki mpo na ye une passanor ce nest pas facile ya kokamata mbongo ya mobimba boyozwi sa na jamais eté

c'est la fin qui te justifie à ce que tu les moyens. C'est-à-dire, sans moyens, au Aventurier, tous ces gens-là qu'on appelle sérieux aujourd'hui, tous ces pasteurs qu'on appelle sérieux aujourd'hui, et l'un des autres qui est sérieux c'est des moyens pour que la possibilité d'engager partout. Tu as la possibilité de créer un rouage. Et na suis une administration et je suis en train de pont pour que je fasse Côté c'est un moins sérieux. Vous ne trouvez pas d'organisation. Il est organisé, mais il manque de moyens. Il y a un monde qui a compris ces choses. À l'objet, l'argent répond à toutes choses. À ça, là y pour se divertir. Vino ezapona koyeba

azwi oyo ezali ya motuya na maboko na ye mefrère oh ndeko na ngai nalingi tokomprendre pasi mpo na mwana yango bien kazwi tata na ye afungolele motema apesi ye mwana alobi akende cet normal suka ti suka ata moboti na yo aza kosere yo azolinga nde ozala bien après demai akozala te Ozala responsable ya vie na yomoko. Nzo kande, mes bien aimé Vie moto, yokango très bien. Ezala ka totalement lié na oezali passe na yi. Passe yomoutou e rattrapagamoutou. A vene yomoutou ezala ka consécutif na passé na yi. Yango moni mo botia tenaka trop. Mouan ozala mouanaman lamou. ekosalisa yo lobi toli moboti apesaka lelo po esunga lobi na yo ya akozala te tala bandeko ebele bayebisaka ye brose minu fo balande ya kolanda mpo abrose bazwalobana oza mwana mobali okoregrete lobi andimaka te melelo omoni mem yo ozalandanga ozala na problèm yakoseka eh, ozamakoseka likambote eza mwana mpo <laughs> na nini ntango bazalaki koloba na likambo brose oyokakate On a brossé du l'école a brossé, mais on n'a pas brossé Les gens qui ont commis un garçon, un beau garçon, Moi, ont un problème très sérieux, mine ne pas là. Ils ne Donc, tout ce que les parents font, bien aimé, c'est pour contribuer à ce bien les être bien-nêtres dans la suite de temps. Mais à un certain moment, quand on les veut, pas les Kayo Kende Et Lokwaneza la qu'on a fait, on bienme yoka ndenge mwana oyo azwaki pe yakei kokende ye yake bienme na vi na ye na maboko moto asimbeli ye vi te abombisi mbongo yango epai ya mutu te mbongo na ye na maboko na ye aza matre ya oyo ezali vi ya ye moko nazoyebisa mutu moko asimbanga yokanga omoni vi nzambe mutu apesaka vi mai gestion ya oyo ezali vi nzambe atia yango na maboko ya motu ye moko yebake moto aza na pare monene ya responsabilité concernat oyo ezali sa propre vie bieneme tobosana te n Et mais gestion y'a tant. Bien aimé Yokanga, et Zalaka n'a pas beaucoup y'a moutou y'a moukou. loko bien à l'ingue y'a n'zambé. Pour que moutou y'a la pas l'eau tenu pour responsable, n'a katina t'y n'a pas malheur y'a moutou. Et ça la passe si, quand on accuse trop les autres. Ko bosa naten moko ba caractéristique ya moyuni satana un accusateurs Vanda yomoko kanisa so ki o boya ko poso o ko satana mais na lingi o banako ko simba ko ko se plaindre trop ko funda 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 batu ezam moko ya nature ya moyuni satana nako yebisa yo eloko yo moise akabola glwire na ye na oyo ezali aron oyo lelo na bamateya ekoma meme lobjet ya polemiqe eyanaki d0z nzeta y moise mti ekabolaka mai ya dautre die seci keza nzete ya aron masolo wana kutenga kobetamela bongo te bienmi eyei kokomela bongo acoze ya batergiversation ya oyo ezali moise ye moko nzambe oyo azapona ye ye motu ayebi ye motu akela ye ye motu ayebi dekueceque aza capable moïse en train de discuter naza likukuma naza boyeboye tro de baplainte kolelaleleleki esali ke moïse akaboli l opportunité wape epai nzambe alobi bo yo nasali yo nzambe e voilà ndeko na yo aron akozala interprète ndenge moko omonaka bato mingi okɔtisisa bato mosus na masolo ya vi na yo oyo bakobetela to lolelo na makambo oyo yo moko oke kozala no kapable ya kosala me telemakite plein tro oza motu ya kosepleindre tout moma vwila nzambe lokola alingaka yo mingi yango asali kebozela nakotia motu moko boye akɔta na nzela nakoya kosalisa yo

mais que sur le terrain, tu ma faible. Entre temps, nous sommes dans le véritable. Trop d'acquisitions. Nous avons tous les acquisateurs. Pour que Yango ezali Zali. Eh, l'eau, il y a Satana. Bien aimé, Yokanga très bien. Si nous avons eu l'eau, nous à la libre, libre, libre na choix. Alobi na tie bosona yo digne la vie et la malédiction, malédic la, la, la De l'autre côté, na tie malédiction, na Oyezali, eh, la mort. Choisi, Nzamalobi choisi. Regarde comment est-ce qu'il a simplifié la vie. cetà dire un ekxamen une preuve mais nalobi na yo arendre yango simple sekomena ekxamen atombo ouvert nzambe alobi mpona c'etàdire oza na ta ya kocalcule ebele te mpona vie po ozala moto na esengo yokana ayebisa motu moko oyo azoyokanga bien simba ngai malamu mingi mpenza mwana oyo azalaki libre Bien-aimé dans le Seigneur, devant Oyezali, fortune naïe. A recevoir par naïe dans na ma tata. Oyo bat moussou souba louka na vie. Bien-aimé basoua yangote. Mais moi na Oyazoui ngolou. Yako doit sa part, sa fortune dans ma tata. Nous avons des fortunes baso pesaïe, c'est ça le fondement. Mais nous avons des na fond, avons mai ye azwi fond bapesi na maboko na ye mama na likambo ezali sik oyo ye moko ayeba ndenge nini nakogere eloko onga na zwi nzambe azotuna motuna nini yango oyo oza nango bongo yo ozanga kozwa cet à dire nous recevons tous de dieu moto oyo azanga kozwa eloko aza te ndenge mwana oyo azwa eloko

ce que tu as dit, l'histoire se répète, mais elle ne se reproduit pas. Quand on dit l'histoire et la chance ne se répète pas, il n'y a pas que l'histoire est Yaka, mais n'a même forme. La Bible dit il y a un temps pour tout, il y a un temps pour toutes choses sur la terre. kobanda mutu abotama te mokolo azokende kokufa tia na moto na yo nzambe asiyabongisa yango yango apermetaka na mutu alota po ayeba mokolo alobi na kosala nayngo nini nyonso tut osalaka nzambe asi ya prévoya présent après 1 jor ekomaka utur utur après 1 jour ekomakaa Le passé après un jour est tic toujours passé. Ça c'est un adage fort, chanté même par les musiciens. Oyo mutufayiye ba comment gérer le temps. Une façon ya kon loba lelo eza yanga, lobe ko osala yayote. Tango koutanina lelo, bien aimé koufila lelo. Ma wame ki to na batu oyo, ba zo ka vite. nini yango bango basalaka azolobakeno eloko wana ndenge naratango seka ezalaki yanga te te wi oui. tia na motono ya lelo oratango yalobi nde zala mayele ezwango koloba teke ekoswaka ezalaki yanga ekozonga te ezongaka te pour preuve ozozonga te chaque jour ozolamuka âge ezopusana ozonga su te ndenge ozokende ozokende yebaka force ozokola bachance na vie ediminuaka ndenge mwasi azokola bachance akobota ezodiminue so ndenge moko tiango na kati na motuna yo oliozela mirakle banda kokanisa lelo yo oza wendo te kabila lepera oya lisu te yo fo okanisa lelo mona lelo

sakanela eloko nyonso to kosakanela na vie mai sala keba na eloko babengi ngonga ntan basalaka nango jete eza okay, no so na esika te okende okomona magazin batekaka ntem soki obebisi yango obebisi yango mwana oyo asengi par na ye tata na ye afungolele motema apesi ye par na ye bien emai aza nango na maboko ndeko moko azobenganga mpo ayebisaga keno azobongama azo, azo voyager ndenge eza bovi nanga si ebongi en toutcas bon nazosala nanga nzambe mei naokoma mingi rare nakesomba babisi na dubai natuni y zokende kam ayebisi nga no nakotwa mbongo yango na fin di mwi ngayeisi emeyo tuna yo ndire oza na problème oymanda osala baprojet na eloko nanaosimbite yango yo ozobetela tangwa ata fu yango ya yo oyo yesu alobaki eno amonanaye foi modele ya foi ya mwasi oyo na kati ya israel nan ezala te mm? eloko nan osimbi te ozolotelango ndoto oyepi batu kombe bavi na bango ekufaka po na nini balakakaye ka okende poto banda 1991 lelo toza na20combn beta machine y akataka lase soki asilisaka nde las nde lelo asoka le témoignage ezalaka eloko oyo na vivre témoignage eza makambo oyo nzambe alaki ya kosalela nga te yo nan ozi yango to banda témoine kena pamboli nzambe yana biso alaki nga osala buye aza mutu vi ebasculaka vi echangeaka bakufelaka eloko yo simbi oyo omoni oyo omoni te kobomelango nzoto te mefrère tala yo kanga très bien mwana mobali oyo ne loko nalobi na, na yo Eh, asimbi oyo ezali eloko na maboko na ye kele grâce kele grâce mpo na ntina na ye ye na mbongo na maboko nauta koloba noy lafoi pasé ndeko moko naltuniengabime ah, pasteur wana yo olobaka yo musunga ah, ye ndenge ni nakomi na bavance ya carro par rapport ayo apesanga éponse epesanga mawa alobi boye ngai nazal na nga na mutu te ye azal na bayaa na ye na poto bapistone pistone ye nde yango omoni lelo afungwami peneme nayoki mawana motema nanga cet vrai bato ebele ana bayide maza na mutu akopistone ete na vi oyo abeta 38 ans na pissine ezalaka kaka bongo azamekosala bafort maye komprendre ke masolongo ko akobika na pissine ekomaki ya barelation esaela baopo oakokima mbangu penda kendo komibwaka na jean 5 akomeka pembe nayoka mai mbu me ah, mutu yango babuakiliekote nini jour pour jour ti azongaka kendobandela nazoyebisa yo 38 ekokelaye wana navie azala na rien e, azala na rien navi yango moi ntango yesu aya kobikisa ye azolinga endembaui bakendeke hey, hey. bongo te zonga zwa mbetu nayo ebandela vi ya ngwana ti mpona âge osi okomi na ngo 38 ekufileyo na pisine plus oyo obota mina libuma mambana bino okosala sunini bien ma barataka tem tem ekufaka kosalaka blague na tente ntem ekufaka mwana mobali oo na mbongo na maboko bienema ake vi na yo fo yeba 1 corintien chapite 3 yoke eloko poul azoloba na baorinie Allô, M Tosa, on va ouvrir Nanzambi. Nous sommes des ouvriers avec Dieu. C'est-à-dire, il y a et longo Nanzambi. Il y a pas qu'on a à moutou. Il y a la part de Dieu et il y a la part de l'homme. Et ça, on a commencé à saler. na yo muto sala. Nous sommes des collaborateurs Nanzambi pour na koubonga ya vies à Paul a l'objet par la grâce. Oyo oh n'a na posé fondement. C'est-à-dire, le fondement Paul a l'objet. C'est ça la grâce. Oyo n'a na katia viya moutou nyonso. À chacun la grâce est donnée. Il y a un fondement. Tant que nous on est mieux servi que par soi-même. C'est par taille à grâce nous sommes sali moutou

na nive na ye asuki wana sesale efondema oyo ya tie pol abakisi alobi mpo na yango lokola toza ba ouvrier na nzambe teka ete moto nyonso asala atensio na manière oyo ya kotonga likoló nango eh. <laughs> vi yang wana nzambe si atye fondema sikoyo élevatio eza yo ndenge kotongela vi na yo ndenge vino ekozalela Il n'y a pas de maçon. Il n'y a pas de maçon. Il n'y a pas d'architecte. Il n'y a pas de fondement comme un architecte extraordinaire. Si vous avez un problème, vous avez une brique. Une brique mal posée. Une brique où vous avez une brique. Bien aimé, les Seigneurs, vous avez une brique. Vous avez une brique qui avance. Vous avez une brique qui avance. Vous avez une brique qui avance. Nous, avez une brique qui Nenge vie a batte belé, azo kanisa avance, nzo kan de mauvais départ. Petit oyo oh, soto ko benga ye petit, pour avien na, na ye, eh, ngana na ga, ye sou katinana, al aloubaki ke, eh, bah, bah, avant brama zala ya zala Donc c'est ça, eh, na zavye, ya petit amou. Mais, yoka, le fils prodigue, yé a di opportunité. Azana Oyeza fondement ba pesie. C'est par la grâce. Abeta ni shit, ni barami. Na lobina yo ki a été. A mbongo nabo pete. Ayebi passi mbongote. Ba pesye. Oliya zalamayele. Aye ba nege nini natonga Bien aimé dans le seigneur. Pas si ya oyeza line koyo. A keko se lance na ba aventure. ake kota na vie ya oyo ezali badebache bato bamesana vi ya babwate ba ba vi ya, ya, ya botel jil eza na no hotele moko bakitisi yango 300 fra <laughs> nzambe eh, mpo na kolakisa ndenge nini yaka koboma vi na yo 3000 nazoyebisa yo na degre yakosakana te clientele eza kuna na molongo bato aezalaka trnso bakosa bien ema dale seneur naoyebisa yo eloko oyo bazocomprendre vi te eza na batu oyo nazoyebisa yo ndenge azosalela ekobo kanza katia camw ezosenga bongo abanda yngo depuis bazokobengango makambo asali te na bandako esila te tie change nkombo ekomi ekobo aza kaka sikoyo e batu andengwana oyo amonakaki lokosalakikamaradi na bangu bapirmista na ye entretemps ye azotambola na vi na poche oro vi eza fragile vi eza pete biendeme na moinde rer eh, vi ekei vi eza lokola ngolo sok osimivi biendeme simbango bien na moindre fopa eglisaka eglisaka nakoloba nayo otekala mutu a masolo ya eh. kala o nakala auti batanengo yana église nalingaka nangabango te

kobetelanga masolo wana teee nalingi yango te, eh eh. te kotrouble ko mutuna ngai te eza nango te loba nanga eza nango te toyeba elokoni tokosala po eza te masolo wana yango te parceqe ntango ozalaka nango mutu ayoka te mutu ayeba teke vi ekufaka vi ebebaka netige vi ebebaka siko batu a modele wana oyo omoni keno okenda okosala na bango oyo ezali alliance ye ake kosala kikamarade na bato batya bavi na bango mambeta eza na moko awa babelelaka ma ba oui, ye sok azoleka bindemaoma char atekaka basache wi eza makambo ako ankurage na conso mutu mei ye akokokita na niveau wana te mutu oyo abandi koluka toankurage etamwsa sachet eh, vie echangaka vi eza bagare lobi ekokwa ma, masolo mosusu mais no na mutu ute na niveu bateki lupangu bakabola mbongo azala na 2 na maboko bieneme lelo nazoloba nayo aotea aheboni peo oebika totungisi to, pe bandoki yango eh? nayo pe indoki yango vriment makamsuezanangoyo te nyonsoaa ndindoi ika nayo eh? na po ndenge ezalanatoloki nayoyete mutamodel oyo ieee uodeyo moto t oyo asinvestisaka na sexe piemedalesne vi naye kufake semonde compliqé exe nongo monaka wana tè compliqé yesu ayeba ya sala 30 akenda naye teo atika biso na mokili awa nkolo andimaka biso yesu sokamekaka masolo abala nandimitengaaazongaerenga zelependanakaya

omibomi na ndengeoaa kosana tey azaa te y ayeli mbongoti yo koexngxngo ndenge nini ayebike yo oza arie pi azoyeba na kolanda yo yo zaazmtmena ndako noiy azomona mbongo yango mona bato mosusu akenaesaa avandina banabasi pe baza mabe benga yeye moko bakoya kua nazoyebisa yo o ninibaea sikoyo yona mbongo nayo ozwi na pasi vriment batu yo omoni oyo obomela nzoto nde bango yango munmona mubali avandi yo azolia te bango bakomande batunayonayokasoibiente nzokande azobeta kalikilaosh ndenge deja bango t bajj ndewana bambrgare soki nga nabakamiekozala guere ao azolela a sa utea mazana shate tiaobima donoztala uu

mwana na mwana bendane yo oyokaka lelo na bato mosusu bakomisango mateya bafingaka kanibal me ntango bazalak kolia mapa mutu afingaka jsu azalaka te yebakebaolana yo mpo ezomonana jore ekozala te elo te eloo te mwana mobali azwaka mbongo na maboko bien eme tomoni suka na ye mwana mobali aleli akomi mutu akowela biloko akolia na bangulu evie viekokomeloboye nenge nini viekokoma boye nenge nini ndenge ni desset bandi kotekango na bapiece karzananuwana ono piece mokasokinatie kotambola me baportiere sioteki nini yango ndako komookabula namona mutu akati ndako bandaundau naye mokazangi place kobimela mpo atya balokatare abimelaka na fenêtre sequa sikoyo tomeka korefléchir sikoyo na mwana oyo na famili nani aza ndoki avi na ye nani aloki ye mabende ezalaka famii epermeta te nazwa mei ye famii epesi ye na maboko neti yo ozwa bangenge mofrère tala omonisi oyo motu azokoka te baréson ekomaka kako oyo balokaki ngai te

tnozokende baasmtalok yot bandoi baya kobimaka kaayo mogé abeobom v ayoobom v na yolelo ekomi bato baomi bandooom mkonzi ya baévélatio kasiezaakabongotiki v e ootmoa anini nauvauet naposhiooma kako natibaoaisanga ionaloto

et N'Apamboli, Zakari Bababaso Wishia, à la conception et à la coordination. N'Zamba Monayou, et Tidnay Mikolo, N'engani Nikonso Moutou, N'Katia Parlement, Bourrozo image. N'Zamba Pambola, Oezali, toute l'équipe technique, Zambenalola, Amona, Kofo Mamona, Mike Lousoladio, <prises inissements> uh, Benjamin Nghiama et pourquoi pas Michel. Allez, à très bientôt. Bye bye. <cours -tchine> pana ya sela centre evangelikue la liberté sarache pana pendiswar tou les amis de kontre motukakinwanina ideologie na bino ya ngoyo boyoka ah, lekoto mutu kakinwanina tres bien ce sale ideologie kontre motukakinwanina la vie etine bagare contre linkonnu bunda yaya kobesebrate

Moto, moto, a kosela na maboko ya moto pasibbona a ardampumu omoni fruit ya patience nest ce pas balobaka ke derrière un grand homme ya une grande dame bunda mama bunda mama ya bane ebele zamba sambolayo ah, رلم <muchos> مبكو